Bana poto, bana ya par-ci par-là, c'est bien moi votre serviteur Papa Maswaku, autrement dit Fally Maswaku. Désormais, désormais, à partir d'aujourd'hui, bolanda na chaîne moko Congo ya Lobi TV. Congo ya Lobi TV. Donc mutu tout na poto azape te ozaloza wapi Congo ya Lobi TV akomemela bino ba information ya moto akosakana te. Ah, ma mama na ngai ye moto akosakana te. Salut monde entier, salut Kinshasa, partout dans le monde entier, bolanda biso, émission na bino coin ti coin vérision na YouTube na Congo ya Lobi TV. Oyo eza chapeauté par ye moko réalisateur na nga Jerry Kobetox et puis na coordonnatrice na ngai Karine Ngongo Yamado. Je n'oublie pas de saluer ma consoeur Clarisse Plasma et puis Darling Love. Aujourd'hui, c'est la nouvelle formule et puis c'est une nouvelle émission. Tobanda na numéro ya ebandeli na biso ya 2016. Pour vous, on est venu vous chercher une fille. Qui est, bah, fille oyo baosala biso honneur ya théâtre na biso partout dans le monde entier. C'est vraiment une invitée oyo nayebi que bato tout bolanda émission oyo vous allez trouver du profit. Pour l'instant, je m'étais encore pour naloba kombo na ye te et si rapidement, je vous laisse découvrir la surprise. Tison, landanga tomata tokende kuna. Congo ya Lobi TV akomemela bino ba information ya moto akosakana te. Oh, surprise, mosali. Nous avons six, hein? Sur la pour ça, Oh, ba actrice basokola bilamba te basala misala te. Nasala nango nango mwasi te non pas la pêche. Oui, oui. Soni, soni. Oh, bastar balamba te basala te okutaka na osali nasuka bilamba na nga nasala misala no basurprise ya boye ifo obenga moninga te oza moninga kongama kama moko baninga baloba ata jeni bongama na oya basurprise ya boye. Congo ya Lobi TV akomemela bino ba information ya moto akosakana te. Eh oui, vous tous vous avez vu la surprise. Tobisa bino bomona quand même que eza surprise. Andima ete ke na oya. Lobi ti na oyebise, na oya parler, na oya parler azomona oka neti ba aventure. Vous-même vous avez su que notre invité c'est Jennifer Kenge. Jennifer Kenge baza ba fille oyo bazopesa elengi na internet. Internet soki ekomi kitoko boye lisusu eza mpona ba genre ya ba fille oyo. Po balobi ba oyo déjà si babebisi CV na bango, to asu na besoin na bango te. Mosala oyo eza na besoin ya bato baza na CV ya sika. CV na bango eza vierge, ba buzobe eza te. Toyebi pena que moi logique eza na makambo wana. Moi, petite préparation en attendant invité na nga azotia eloko eza un peu décente po na ye, po na yebisi bino que tozwie en surprise. Tokutana juste après. Congo ya Lobi TV akomemela bino ba information ya moto akosakana te. Merci bana monde entier. Nde nayebisa ye bino, ce n'est plus la surprise pour beaucoup de monde déjà dans ba image. Bomoni que notre invitée elle est là. Elle s'appelle Jennifer Kenge. C'est une artiste, un cinéaste. Bientôt là peut-être elle sera aussi journaliste. Mais c'est quelqu'un qui a plus d'ambition, elle a tellement d'ambition et c'est un Toyoka et pour te comprendre en fait qui est Jenny Kenge. Bonjour. Bonjour. C'est la joie est immense. Nayo kutayo awa na ndako pa na yo. Appartement na ngai quoi. Na vanda na ma vivana. Place moko ya bien ya calme mpona baspiration ya biso ya bien biso baartiste donc. Tomoni yo mpe nayo kutu à ma grande surprise olingi obanda osokola bilamba. Danger, osokola bilamba okati na mosala na ngai, fo obenga moninga signale. Au moins tokota mama na mama na likambo ya sujet na biso. Logiquement, lelo thème na biso ezali baartiste ya sika na internet bakomi baimpoli. Mais mingimingi, avant tokota kuna na kati, na olinga bato bazotala biso bayeba qui est Jenny Kenge, toyeba parcours na yo. Obandi théâtre na année nini et puis na groupe nini? Et maintenant là, tu émerges na quel groupe? Ok, merci pour la question. Excuse moi, Jennifer Kenge, la fille à maman, donc finika famille, hein. Nabandi théâtre na 2010 na Étoile du Berger epa président Alisala na mpe bambote ebele. Bon, nabandi théâtre en 2010 epa président Alisala, ti na évolue kuna, nasali makambo ebele kuna ndenge ezalaka azalaki. Donc mponga mpenza ndako nanga balakisanga mosala, mponga nauti epale, nayeba elo te, nayeba théâtre te. Ntina koti président nga alisala, baprésident bazalaki wana ebele, bachief na nga bacoaching nga, balakisanga mosala ndebi lelo boyomona Jenny Kenge boye. Yango wana tongai toyeba influence, qu'est-ce qui a fait que okota mouvement oyo ya théâtre? Bon, na banda osepela théâtre depuis naza mwa moke, depuis totala balipati wana mwa moke, mwa moke, totala balipati na batele. Et puis tito naokola ngo, basere nanga baxi peshanga, bagabriel, mama top, ntina omona bango basala. En tout cas esepelisa, ese bapesanga pene elengi wana. Naza ta baposa nango te, bango baidole na bango eza epa nango. Donc nasepela na bango nde bajouaka yango mpe bango font comme artiste. Donc oui. C'est que soki tobi toloba parmi baidole na yo, okoki otanga? Baidole nango eza mpena mama top na Gabriel, mpo bango mpena na scène bamitikaka, osanti mpena ajoue kitoko mo mpena moni te ajoue mpena oyo nyonso bapesi ya koincarne yango. Donc artiste efo zala, ifo zala libre na rôle bapeso, il faut luka oincarne yango, epate bato. Mais koyoka yo, oza au moins une fille décisive, oza mpe na baambition ebele. Et c'est quoi la relation que tu entretiens na baningano mosusu bacomédienne? Bon, tozalaka bien. Yaya aza yaya, leki aza leki, mama aza mama. Oyo nakutani aza yaya, respect na yaya wana, surtout respect. Éducation eutaka d'abord na place outi. Neti nga, mama na ngai édikanga bien. Yaya aza yaya, na apesi respect, donc tozalaka bien. So amoni yaya, yaya bonjour. Babaya na ngai misala mpe baya na ngai mpe ya baage, bapapa mpe baza wana, bamama mpe baza wana, donc napesa bango to respect. Sikoyo tokokoyeba, toyi remarke na net, baartiste surtout ya basi bakomi na impolitesse moko dega vis-à-vis ya bagroupe na bango, ezobimisa bango baorganisme na bango. Qu'est-ce que tu peux insinuer? Okoki oloba quelque chose que okoki oloba neti pensée eza nini na impolitesse ya baartiste wana? Bon, yango kaka toyeba na question totuna ngai ke éducation eutaka nao na ndako. Ntango na ndako oza mal éduqué, et puis libanda mpo oza pourri, oza mpe na éducation te, obanga bato te. Donc éducation nango euta na ndako epa mama na ngai, papa na ngai. Yango nabima nango ti place nyonso nazala, naza toujours poli na bayaya puis na bato nakuta wana. Ifo nazala respect ke ndenge nabima impoli. Et puis ntango obimaka impoli devant bayaya, mwana balakisa mosapi, suka nde mabe. Donc obimaka impoli place wana, ata mosusu yaya nakozala mo elongo te, nakobenga petit nanga Jina ojoue. Ntango amoni kozalaka impoli, bloc ekadena osala yango suki yango. Fo tozalaka po torespecta bayaya baza liboso na biso. Merci. Derrière la caméra, c'est Tison MP, Babi mannequin professionnel. Et je n'oublie pas aussi de saluer ah, tala kaka libango loba nango Cobetox, libango ebima na poche, mais yango eza likolo ya mesa. Violette Omakea, Violette Omakea, nayoki kombo na yo trop na Belgique. Mama Francisca Mangasa, Naomi Yuma, Charlotte Mavinga, mwasi ya tembe na Zurich, hein, na Suisse. Charlotte Mavinga, ah, eloko na mona mbokaki elobi Charlotte Mavinga, solola basolola. Charlotte Mavinga, oyoka Priscilia Pama na Belgique, eh, Yalo Mamboni, eh, depuis quelque part na Europe. Jerry Cobetox. Ah oui. Tokende na image, pour ne pas dire transition, tokende na image, tomona savoir faire ya ndeko na biso Jenny Kenge, Jennifer Kenge, ndenge bamibenga, la fille à maman. On y va et puis on se retrouve tout juste après. Congo ya Lobi TV akomemela bino bainformation ya moto akosakana te. Abosani wana ake perte. Ake perte wapi? Ake perte nini? Tika ndimaka te. Nayebiso makambo oloba. Kasi nani akosalisa? Boyoki quand même mpona prime 60 000. À part Jeep, bazi eloko te. Bazi eloko te. Nazala na bamaso babima balobeso, bamiel de son, batade de. Mais oui, wana ndoto tika na distraction papa na internet. Lufumu soka bukana te. Lufumu wana eloko obeta te, lokolo ya moke lokola ngai, tala lokolo ya bomba lokolo nga nde naza boye, eloko esopa bino boconsulta monde te, nga na baréseau sociaux. Yo kutu moto akabela ata akabela ata. Esalaka te, moto atindela bango rifine la cédula connecté, yomoni yebisi nga nga fana changer famille, ona a famille wana besoin kokufe nga olonga nga te. Tala français obimisa osala tuso te, tala moluba ya cher. Tu as levé l'étudier, tu as levé le bagage, okata classe na âge moke, le bagage, vous tous. Ya na mungwa so ozoloba mpo maloba eza ya mungwa te. Wana mposo obelisanga beri. Beri beri te, maloba eza ya mungwa te mpe na nzela te. Na olando te. Sedola. Otambola. Sedola, nayebisaka yo, omoni nga mokolo ozwa likambo na baipad, totambola okende odefa oko nakozala. Nasola na rifine la cédoise. Bolongo nanga na famille mokolo yango. Azaka la swede niveau ne ya likolo de jambe. Congo ya Lobi TV. Merci Jerry Kobetox mpona image oyo oyo touti omona yo na film ya Marie, film ya Marie, président na ngai ya Jerry Kobetox, mobala mbuma zolo kozalaka kaka. Wana film tomoni eza Marie Misamu. Film ya Marie Misamu, film wana eke donc film wana nayebi te, taka bakte ya kano baa na kati, baya mado baa na kati, biso bajeni toya na kati, balovita baa na kati, bajoli kasima baya mayo, taka emotion Igor Deta na kati, nayebi te, nayebi te ya Géri, zala zala umela. Ces films-là que vous venez de voir, yango wana eza hommage ya mpona biso bacomédien. Tomonaki qu'il fallait quand même tolekisa sœur Marie boye te. Au-delà de parlotte, au-delà des chansons, c'était aussi une actrice. Yango moni Jerry Kobetox azwaki idée wana, tosali film wana ya Marie Misamu. Bientôt bomona yango na banet na bino par-ci par-là, mais nous taisons encore les sites mpona, hein, tosala bango promotion te po fo basolola. Sola basolola. Oui, mais au moins obandi oleka na net déjà, tolingi tokoki koyeba qui est la première personne qui t'a mis sur le net? Ka président na nga alisala alisala masolo, tobanda kuna, ye moto atia petit na ye, petit na nga joue baprésident yanga Richi Watumwa, baRodriguez, bahéros batie Jeni joue fille unique, fille ya donc fille te, film wana eza mpe ka na internet na baYouTube oyo tobetika fille unique théâtre, moi Jennifer, actrice principale tina suka. Et otala plafond te po il faut qu'on le dise, bamakambo yango eza babiloko toomona par-ci par-là, toyebaka yango. Te te, ezokambi eza étoile du berger eya groupe chrétien, nakota jamais plafond. Biso oyeli mosala, yeba nde mosala, soki mosala makambo nyonso ezali na facilité, kota plafond te e ta plafond eza mabe makasi, yebaka mosala. Tison na nsima nayebi te soki ozwelanga mwana mwasi oyo likolo ntina se po question oyo nayi natuna ye, esenga mpena ozwa ye mobimba, zwa ye mpena ntina se, bato bamona ye, après nga na otuna question wana. Congo ya Lobi TV akomemela bino ba information ya moto akosakana te. Congo ya Lobi TV akomemela bino ba information ya moto akosakana te. Oui oui, soki natindi bomona ye nanu likolo ntina se mpo question oyo eza nga te bamomi ya poto baoderange fort baderangeaki géri fort géri ayebisi nga reti so okutana mwana mwasi na minute oyo na émission na tuna nanu te yo eza elonga libabe te mais yo nde sikoyo oye koéclaircir baplan eh. Partout dans le monde balingi bayeba est ce que mpo otekama to otalama na net il faut kolata eloko ya mokusi. Ai oyebi te question efinga mpo nasi classe ya mokuse, oyebi te question oyo nayebi te. Parce que ngai nayebi yo déjà na biloko ya milai ezalaka mwa mpasi na nzoto. Ah, eh. Nayebi yo déjà bongo. Yango wana kopesa deya réponse, chance oyebi ngai. Ngai mpena mpo naza libre na moto ya monene, nakoka netufuma te. Eh, bapréféré ata bapesi na ngai elima ema baizika munga métier noir, bayebi ke star na bango biloko ya milai mpena nalataka nanga mpona mwasi, nalata mpe ya moliputa, mais mingimingi nde nalinga baculotte, bajupe ya mikuse mpo nazala un peu à l'aise wana. Mpo na ngai, bamama bosilika te, mpo na ngai mwana bino ya nango genre na ngai na ndenge mabe te ke mpona te na ndenge mabe. Po question oyo natuni yango mpo bamomi ya poto baolela fort, bino bana basi ya poto bozobotola mibali na bango, bozopanza mabala bato na mikili. Te, bandeko nango bolanda na minute, eza mpona bongo te. Mosusu neti na fumbwa mwela, so botelengaka kaka na baneti, omonaka na fumbwa mwela. Donc role bapesi ndenge esengaka nalata bongo. Kutu mama na ngai nalingaka makasi, Mado Ngoma, motema fiete Ngoma, mare na nga benga mpena ko asilika makasi ese mama ya role bapesi ye ngai, role bapesi ye ngai fana incarne role na ngai nalataka ebimi wana abima mpe mosusu ezalaka mpona role bapesi oyo ozala boye, folata boso ozala sere. Tala Marie Misamu, role bapesi ye alata ni bamaputa mpo aza Marie Misamu. Nga mpe nafumbwa mwela na Joel Tibeleze, moni nalolata oyo ya role bapesi ye ngai. Eza te ke to te bamama ya mpona bongo te. Yango wana bino tout boyoki, bocomprendre que si nos sœurs s'habillent de cette façon, ce n'est pas pour prostituer devant baécran na bino. Baka te mpo bayiba mibali na bino, mpo nde baza wana, baza bato batula te. Te, po tolingaka bango mi babafani na biso, tokobebisa jamais. Futu biso toka mpona kobongisa, tokobebisa te, surtout tokobebisa te mabala na bino. Bozalaka bien bapapa e bafilme ya moko ta bino batapoto, bastress eleka mingi ya moko te, ose défile okoti na mwa neti otali mwa babilo na biso, esalaka mwa genre. Ça va. Et puis on continue. Tony Toyeba, qu'est-ce que les gens peuvent retenir de ton passage dans l'émission? Bato bakanga nini na moke, message na yo clé quoi oyo? Bon, nga bino bomoni ka dès le début ya émission oyo nde nayaki ko surpris nde namoni ye mwa mobali mesi noir banini, nakozala depuis na appartement na nga na vivant na nga. Donc nga na nga na ndenge mabe te nde bino bokanisaka Jennifer azali kaka Jennifer, le fille ya mama, fille mo poli, fille mo bien, asolaka ni bien na moto, asolaka ni bien, solano mabe na sola ngana mabe, so sola bien, solano bien. Donc oloba eza te, bino bomona kaka. Tokoyeba Jennifer alingaka eloko nini, osepelaka nango mingi, so moto asali yango otushaka yo makasi? Bon, oyo nasepela nango epa motu azala nanga bien, mpo nazala ni bien. Donc ozala gentil envers nga mpe azala gentil envers yo, mais na bandenge ya mabe te, na bandenge ya bien, c'est ça. On peut savoir c'est quoi ta couleur préférée? Bocomprendre so bocomprendre te, ngai naloba kasi. Alinga mi rouge blanc hein, rouge on kef na koti mwa rouge pembe, bodi be mwa rouge pembe. Donc couleur préférée nanga yango oyo. Tokoyeba centre d'intérêt na yo, distraction na yo, quand tu t'ennuies, qu'est-ce que tu aimes faire? Nalingaka mingi kobina. Donc nga mpena so namoni, donc nalingaka mingi kobina, epuis nalingaka mingi kotala musique, nalinga musique mingi, nalinga kobina mingi. Talaka Jennifer Kenge, mwana molombe. Donc biso bayimi fo tobina loketo petepete, nze tendresse la sirène hein, loketo petepete. Yango wana nayebi te soki eza na question moko natuni te oyo deya natuna yo, epuis yo moko déjà koyolobela yango. Te, to mosongo te ya Jennifer babali te. Oui oui, obali te, oboti te? Non, nabali te, non, naboti te. Jennifer abotama na 1900 wolowolo, mais le 14 juillet na 12 heures mama riska mpona Jennifer. Talaka balinga kole pasuka mama ebima, mais ya Jennifer kole pasuka makila, entre la vie et la mort, Jennifer lelo yeyo. Nzambe asunga bino mo bomoni bocomprendre. Que c'est vraiment une fille nde nayebisa bino aza na baambition ebele et ça demande batalent ya boye ezosenga, il faut qu'il y ait plus de soutien, hein. Vous tous qui nous regardez na Congo Alobi, bo hésiter te ya kopesa coup de pouce et pas baartiste na bino. Je m'en vais pour saluer Violette Omakea na Belgique, Maman Francisca Mangasa na Belgique et puis Naomi Yuma na Belgique, sans oublier Charlotte Mavinga, mwasi ya tembe na Chala Zurich. Mama. Chala Mama. Yalo Mambweni, nabwaki masa na Yalo ngai. Mambweni, sola basolola Jennifer Kenge yeyo Elia Mayemba pesi nga yo. Danger. Sola basolola. Danger. Yalo Mambweni. Yalo Mambweni, benga. Benga. Artiste apesa numéro, apesa numéro, benga nga nayoka ataki obengaki esala mwa bien mpo soki ekomi mpa na ye, nayebi ke mpa na ngai ekoma quoi. Donc je n'oublie pas aussi de saluer Junior Sansoi, masa na ngai, nao saluer Barik Mudefu, baya na ngai tout baza na ba Brésil neti ba Prince Mbeko na Sidaf, naomona Dibril Tumba, naomona boza tellement ebele, nakoki otanga bino nyonso te, mais mpo tochite tozwa dernier avis ya artiste na biso, mot de la fin. Bon, mot de la fin te, mpo nanu tokufi te, tozali zali, veut dire tozalazala mpo toumela. Bon, nasepeli vraiment mingi, nasepeli mingi. Donc eloko nandimaki te ke okobimela nga sorti na ndako boye, obimi nga na epa na ngai. Donc oleli yango fo. Et surtout na ngai na faire comprendre donc oyo eza émission na biso ya liboso na 2016. Ah oui. Coin coin tosali yango 2016 ya liboso, yo moto ofongoli yango. Ah, attends, Ba impression na yo par rapport ya émission yango? Donc émission oyo bandi misuki te, donc tozali tozali mpe biso baJennifer Kengi bientôt banani obi omonaka na sipe micro na opose mpe baquestion. Tozali, donc nasepeli. Donc eza mission oyo na souhaite bino ba bonne chance toke liboso. Et puis na site kitoko boye, hein, site kitoko, site elengi boye vraiment. Donc nasepeli, donc bozala bien, bokobino bafleur vraiment donc. Pour contacter l'artiste, comment les gens peuvent vous Bana nga, faire? bon. Hein? Bon. Ah, ça, moi, Ok, Abi Mabanga, c'est... Comprenez, nous sommes en direct, hein? Elle, elle est toujours comme ça. Elle est toujours comme Ah, ça. bon, voilà, ouais. Hein? Mabanga na yo et puis opesi numéro ya contact, les moyens oyo bato baolanda biso bako contacter artiste na bango. Bon, mabanga na nga napesi na Toussaint Tao, Toussaint Tao mobali Jennifer Kingi elele libanga, Cédric Saint Esprit mpe vie na nga moko métier noir lole. Moke tison faut serrer pena elongi ne monana bien, ça babwaka mabanga na continue na Toussaint. Toussaint Tao et puis na vie na nga moko lole ulunga, lole ulinga, hein, métier noir na kati ya Paris, vie na nga lole sola basolola Jennifer ye oleki na bino. Et puis sans oublier vie na nga mo Cisco Vwanda e Fali Maswa teti guerrier na ngiringiri. Et puis nabosani te na place bami biso Maviva, na place ya bien ya cadre ya classe kitoko no oyebi kaka. Donc Maviva na place ya bien ya bafeti awa, donc nyonso awa, donc olala kitoko, olamuka kitoko, olala kwa bébé. Nabosani te Sacramento, moninga malamu Sacramento Dana Teresa Jennifer Kenge yeyo. Et puis nabosani te Jerry Kobetos mobala mbuma na zolo Karine ya Mado. Ngongo Et ya puis Mado. nabosani te na ye moko HD Igor Tumba, Igor Nyangi, Igor Deta ye wana kaka biso bambote ebele. Et puis nabosani te na yo moko lisusu na caméraman. Puis nabosani te na maman na nga, ma mère que j'aime beaucoup, maman Bena, et puis mon papa suis papa Thomas. Et puis na oyo nyonso olingi kocontacter Jennifer King l'artiste, hein. Mon numéro, c'est plus 243 89 542 84 17, plus 243 89 542 84 17. Et surtout, s'il vous plaît, babenga mpo mofinga te, babenga mpona baconseil. Nalinga mingi to alinganga conseil nga neti mare nanga Madongoma, ye mpona conseil mpena mare wana te, ayebaka poupée ye mpena mondele, donc métier, donc oyebi te, obenga mpona baconseil no mpona mofinga. Toza mpona biso. Yango mpona wana. bino, mpona biso, mpona bino. Yango wana. Donc, merci, c'en est fini pour aujourd'hui. Si vous avez kiffé, appelez l'artiste et ça a un pas Na vraiment vers Facebook la na ngai, Facebook nango obetika nemo e Jenny na biso bandango G, me ngai ezalaka G te, D, Jennifer Kengi, Jennifer Kengi monaka fille moko batia mwa suki bema. Tison, Tison, merci. Toshite. Congo ya Lobi TV akomemela bino ba information ya moto akosakana te. Ozanga plat likolo classe. Donc ya boye ezala te. Tara Jenny eh, asino bana mavivana. Eh, yo okoka. Eh? Nzambe na ngai. Kota. Ah, Goupe. Et puis la manuva. Non. Très à l'aise. Très à l'aise. Yango na temaka mpona kozwa mopepe. Ntango biso baartiste ya moko fo okanisaka makambo osala ata kaka akoza bato oyo baosala makambo mabe neti baprésident nanga Géri Cobeton somba mbonga zolo. Fo ozala toujours place moko ozwa mopepe makambo ya bien. Donc eza appartement ya Jennifer King, la fille ya maman. Donc chambre na ngai, na chambre na ngai. Babi artiste azala na vie privée te. Chambre na ngai yango oyo. Et puis ya garde-robe na ngai, mpesi natya bilamba na ngai eza awa. Mwa de bilamba na ngai bata ka mwa de bilamba Jenny oyo ka mwa de bilamba na ngai natya yango awa. Awa mpesi na ngai nasokolaka douche na ngai yango oyo. Donc Nzambe aosala yango. Nzambe aosala. Donc biso baartiste toza bato, toza bato ya nzala te, to bato oyo te tozalaka toujours kosenga. Tosala nde mosala. Eza oka papa moko abimaka nde ntongo, azonga nde poko, akenda nde mosala. Ndenge mpe nabimaka te, nabimi na mama nake tournage, mama nake mosala. Appartement na ngai, toza biso à l'aise, toza pio. Mosala na nga yango efutela nga appartement na nga oyo. Donc kala mwa mosala wana yango toliela mosala bino kotala biso mosala na biso tosalaka yango wana. Jenny aza place na ye, vande epa na nga. Nanga mobali te, na marie te, na marie te, nga nakoti te. Jenny aza nano ya stek mobima na kati. Jenny aza nanu. Donc Nzambe asungasungaka makambo mosusu bien liboso. Merci, merci bino tout bolandi. Il n'y a même pas de commentaires à faire. Vous avez suivi, l'artiste s'est défendu. Appelez à ces numéros-là. Bana poto, bana ya par-ci par-là, c'est bien moi votre serviteur Papa Maswaku, autrement dit Fally Maswaku. Désormais, désormais, à partir d'aujourd'hui, bolanda na chaîne moko Congo ya Lobi TV, Congo ya Lobi TV. Donc mutu tout na poto azape te ozaloza wapi Congo ya Lobi TV akomemela bino ba information ya moto akosakana te. Ah, ma mama na ngai ye moto akosakana te, darling.